Bienvenue na FM Télévision. Bokosi te, boza na raison ya kopona FM TV parce qu'azali partenaire na bino au quotidien. Atambolaka na bino, ayelaka bino basango, bamasolo ezobetama. FM TV afuyaka, aboyaka banungunungu. Kaka nde tolobaka, nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Yo moto oza na mwa bakoyimayima, tu dois aussi être heureux na point oyo olingi ozwa baéclaircissement. Yango wana FM chez vous eza tranche tolobaka na bino ya chaque week-end, oyo esepelisa bino, oyo accompagnaka bino na bafe oyo ezoleka na kati ya société congolaise. Lelo nazali na ndeko Chris Mukuna comme d'habitude. Bonjour Chris. Bonjour Ruth, bonjour à toutes ces personnes qui nous accompagnent ce matin, c'est-à-dire la grande équipe, mais aussi à vous tous qui nous suivez un peu de partout sur la ville-province de Kinshasa. Nous allons citer les 24 communes que nous avons. Botika biso to tombela ndenge balobaka. Nous sommes en train ici d'encourager toutes ces personnes, soit tous les élèves qui ont réussi quand même. Tomoni ndenge nini bazali kopublier barésultat progressivement. Ezali bongo mwa innovation ebandi na badistrict, babandi na district moko, ya mibale, ainsi de suite. En tout cas, baélève tout oyo bazwi, topesi bino bafélicitation. Bosepela, bosepela, mais toujours dans les calmes, ne pas aller au-delà parce que barisque ezali un peu de partout. Ezalaka bien te, mona zwi, mais na nsima nango toyoki likama, esalaka bien te. Et puis bao mpe bazwi te, toencourage bino kaka. C'est ça aussi la vie. Ah oui, hein, c'est ça aussi la vie. Il faut tenir, il faut kokoba kaka. Les 5 déjà, zala na moral ya ozonga classe, zala na moral ya ozonga classe. En tout cas, ezala bien mpona bino mpe année wana ekoya kuna. Nous espérons ke bokozwa. En tout cas, tozali lelo mpona kotenir bino compagnie. En tout cas, vous n'allez pas vous ennuyer ici chez nous sur FM Télévision. En tout cas, un grand merci. Permettez-moi quand même de citer quelques noms de personnes qui nous suivent et qui nous encouragent dans ce que nous faisons. Nous allons comme ça souhaiter un bon week-end à un ami qu'on appelle David Moboko, le grand déclarant. David Moboko, donc déclarant numéro 1 P à solo. Tobo Sanité Firmas Senda Diolela, nous te saluons. Christian Kunda Kadimon Tenta, Babi Motema ya Mère Landil, Christian Kunda, topesi yo bambote. Pourquoi pas aussi Ignace Ilunga. Bozali ebele bokolanda biso. Vraiment, toprofite mpe mpona osalue bino batelespectateur ya FM Télévision. Toyebi ke boza ebele de partout à travers le monde parce que FM aza na bafrontière te, akotaka partout. Yango moi tobi FM chez vous ezali tranche na bino. Bino bato boolanda, yo moto olingi mpo ya koparticipe, porte ya FM Télévision eza ya kofungama. Eza polele kutu. Et en passant, tofélicité vraiment à police na biso na publication ya barésultat et puis na ministre azwaki initiative ya kopublier par district. En tout cas, désordre, dérapage ezalaki mingi te, bato bavake librement na bagrandes artères, hein, bien que moi bambouteillage ezalaki, mais en tout cas kimi ezalaki, contrairement nde ezalaka bango nyonso bafinaliste bazosepela. Mais toki te na komi na Makala, bipai nini bandeko bayebisaki biso ke la police mpena akendaki au-delà ya bandaki kopekisa na bana oyo bazwaki basepela. Soki bobimi na balabala, tout ça, azongisi bino na bandako. On n'avait pas compris pourquoi. Bon, attroupement, ce qui est vrai, ezalaki epekisamaki, mais bapekisaki moto kosepela te. Soki ke bosali attroupement wana, police nde azalaki koya. Mais attroupement ekosalema na babala. Toyebi ke mwa libomi eyaka bongo ntango bosangani mibale, misato, ale. Badérapage ezangaka te. Vraiment, tozokoba FM chez vous. Toye, toyebi ke tolobelaka basujet ebele et dans la société. Toyebi mikolo oyo affaire 21 000 $, ntango mosusu na ndako boobeta yango na coin. FM chez vous pa ekobeta yango na bino ensemble na ndeko Chris Mukuna, mama Ruth. Toza awa, toza biso moko te, hein, ndeko Chris, hein? Voilà, en tout cas mpona bino baye bokolanda biso lelo, totikali vraiment politique mpe tokozala na fait de société parce que yango nde ezali kopréoccupe baobi vie tokomene, ndenge tozali kovivre jusque là na gérance ya bakonti. Est ce que ça va ou ça ne va pas? Alors, na menu na biso mokolo ya lelo, tozali bongo na quelques sujets oyo tokofaire part na bino. En tout cas, bozala attentif. Tokolobela affaire 21 000 $ oyo ezalaki dénoncé premièrement par basource moko concordante. Et puis na suka nango, tomonaki président national ya ECiDé, nous citons Martin Fayulu, oyo asalaki barévélation oyo ebele batraité yango barévélation moko mensongère. Donc côté ya pouvoir en place, mais côté opposition tout de même bazali kosoutenir. Mais au sein de la population, en tout cas balamuki, population elamuki, elobi eza normal te que député national moko azwa 21 000 $, bazali 500. Soki tobeti calcul, eza combien? Entre temps banzela ezali te, entre temps biloko ekomata, entre temps basalaire ya bafonctionnaire ezali moke, entre temps bagrève eza epai, entre temps baprofesseur ya Unikin bazali kolinga kotangisa bana te. Mais bokozwa 21 000 $, bokopesa na député moko alalaka pongi. Tokokende wapi na gouvernement? Martin Fayulu alobi que il semble que bazwaka. Voilà, natikali na contexte ya Nga natikali na contexte, eza ngai te, eza dixit Martin Fayulu Madidi. Nous restons là. Tozali na affaire 21 000 $, tozali na réaction ya secrétaire général ya UDPS, parti au pouvoir, oyo mpe aréagisaki na question wana. Est-ce que ezali bongo na droit na ye en tant que secrétaire général ya parti? On ne sait pas, bainvité na biso répondre. Et puis sujet mosusu ezali bongo problématique ya CENI. CENI bakomi wapi? Mosala nini ezosalema mpe nini oyo ekosalema na mikolo ezali koya? Parce que tout le monde insiste sur les élections en 2023, état de siège prorogé. Mesdames et messieurs, nous allons en parler parce que Bunagana ezali kaka na maboko ya barebelle. Ezali basujet tosala nango émission ya mokolo lelo. Tozali na des invités. Na ndenge boyebi toujours ke toyambaka mibale, esalaka bien, mais bazali ya famille moko, UDPS. Tozali na ndeko Satellite. Mbote na yo. Ah, mbote ndeko journaliste. Boni? Ah, malamu na ngolu ya Nzambe. Kimia ezali? Kimia ezali na ngolu ya Nzambe. Permettre nga d'abord napesa merci na bino pour cette occasion oyo bopesa biso chaque samedi, tozalaka direct mpo batéléspectateur balanda biso de partout ils sont. Et puis napesi mpe mbote na batéléspectateur baza kolanda biso, baza scotché, branché en ces instants oyo topesaki basango, balanda biso mpo toye kodécortiquer baquestion oyo eza encore faire couler beaucoup d'encre et de salive. Pourquoi pas aussi saluer bato baza kotenir biso compagnie, ya batechnicien na bino. Mais sans oublier, je ne peux jamais vous remettre la parole sans pour autant dire un grand merci na président Billy, Fondation Billy Maloua. Vraiment, mosala eza kitoko, sont des gens auxquels les chefs de l'État, vraiment, il faut appeler ça bango confiance. Et puis merci à son proche collaborateur, je dirais Jean-Marie Mboma, ONG de Anga. Et puis nalingi na lancer message moko à tous les combattants ya République démocratique du Congo, même baoyo baza libanda. Banuméro na nga, soki bocontacte FM Télévision, bakopesa bino. Nous sommes éprouvés, toperdre combattant moko na nkombo ya Miye Kutalabuna. Miye Kutalabuna na Ngaba, na avenue Mawanga numéro 69, si je ne me trompe pas. C'est un grand combattant d'élite oyo azalaki na biso, mais awuti kotika biso na tumeur oyo autaki kobela, tumeur ya motu autaki kobela. Vraiment pasi mingi na motema. Très bien, tokokabola pasi wana na bandeko nyonso, surtout mingi oyo ya libota na ye mpe ya libota na ye politique oyo tobengi UDPS. Torappeler ke ozali président ya bacombattant debout ya Ngaba. Très bien, wana ezalaki précision, détail. Tozali mpe na ndeko Chichi. Mbote na ye. Mbote ndeko nanga journaliste. Boni? Toza kitoko na ngolu na Nzambe mpe mboka na biso eza kitoko mpe na ngolu ya Nzambe. Mboka eza kitoko? Eza kitoko makasi, mboka eza kitoko makasi. Oyebi na Est bato bakufa chaque jour, yo oloba mboka ya kitoko. Merci beaucoup mpona Okoprésente bacondoléance no te na bandeko ya Est, yo koloba mboka ya kitoko. Omoni sikoyo obongisi. Oyo bautaki kokufa ya moke. Ya moke, liwa ya moke eza te, liwa eza. Ndeko Chris esala alaki yo basujet, tokoloba, tokopusana. Ok, merci. Nayebi ke tokopusa. Il fallait ke bandeko nyonso bazali kolanda biso bayeba ke pouvoir oyo toza na yango eza pouvoir oyo ezoluka mpe oyo ezoluka changement ya république mobimba. Normalement baeffort oyo pouvoir oyo ezosala eza te baeffort oyo pouvoir sortant esalaki. Bobosana sortant ko, bosala makambo na bino. Normalement Bozose comparer na bango. Bango deya bakenda kala, ero baosala makambo mosusu. Nakoki kopesa ndakisa moko: eza lokola mobali afandi na mwasi à peu près 5 ans ou 18 ans, mwasi wana abotaka te. Lorsque bakabwani, azwi mwasi ya sika, dans 3 ans, 4 ans, mwasi wana aboti mabota. Donc na histoire ya mobali akoloba ndeni? C'est-à-dire que temps oyo ya 18 ans oyo elekaki, nalekisaki yango pamba na moto oyo ekomba oyo. Ndeko Chichi, est ce que oyebi mpeke na bolingo, kobeta lisolo ya moto azalaki liboso, oyebi ke esalaka mpasi? Merci beaucoup. Mama Chichi, okoti na masese mpenza, olobi mboka etambola kitoko, mais polémique ezopela. Je sais que batéléspectateur ya FM bokomeli komeli biso, bobi bobeta non se te na likambo ya 21 000 $. Eza na question moko ya téléspectateur abi: ndeko Chris, mama Rut, botuna bango, est ce que ntango baofuta badéputé 21 000 $, bayebi so population elie? Po bino bato ya UDPS, tomona bino boza monoko mingi, bouti mpe koloba lisusu kaka na sujet ya 21 000 $. Merci beaucoup, mama Rit. Vraiment eza esengo makasi po oyo nazalaki bien préparé mpona korépondre yango na balandi nyonso ya chaîne na biso mpe bacongolais nyonso général. Bazoyoka. Normalement eza soni mpe mawa, parce que république eza na besoin na bahomme politique oyo baza na mission ya kotonga mboka mpe baza bapoliticien normalement de base. Toza na souci te na bapoliticien babebe politique oyo baza na carrière na bango, ya parcours ya politique na bango, bazomérite te quelque chose de bon mpona koapporter na peuple na biso ya moke. Ifale nano peuple congolais bayeba ke ndeko na biso oyo ngai nazobenga député, ce n'est pas le président, c'est un monsieur député national, Martin Fayulu Madidi. Mais aza président ya parti na ye esi. C'est président na ngambo na ye. Moi, en tant que Congolais, je connais que non, le président de la République, c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Béton. Président ya parti na ye. Non plus. Mboka badirigeaka yango na deux présidents te. Ya parti, je ne dis pas qu'il y a parti na ye. Lingomba yango, lingomba nini? Eside. Décide nini? Parti ya opposition oyo eza kobundisa UDPS. Nakoki kozonga mwa ndambu nsima. Zonga na o FM chez vous. Banda Congo eza Congo, toyebi deux partis politiques oyo eza na bambula ebele na expérience ebele na République démocratique du Congo. Sans oublier, tokotanga PALU oyo eza na bambula ebele ya expérience mpe na niveau ebele ya politique. Deuxième partie, c'est UDPS. Wana discours ya bapoliticien. Je vous dis les choses vraies, vérifiées. Discours ya bapoliticien. Eza te lokola. Bon, tozonga na sujet na biso. 21 000 $, ndeko Fayulu alobi que badéputé, il paraît que bazwaka 21 000 $. Abrandir nano bapreuve te. Epesi nungu nungu, polémique somo ti bino moko na UDPS mitema ezoki, bokoki okanga mpe lolemo na bino te. Bolobaki awa, topesi occasion par rapport à sujet wana. Yo, ntango oyokaki yango, réaction na ya liboso ezalaki nini? Ya liboso, naseki, parce que namoni ke Congo eza na bato oyo bazolinga yango te. Pourquoi je dis ça? Monsieur Martin Fayulu Madidi aza député national. Les jours oyo baza kooffrir badéputé national mituka, soit disant baza na opposition, bato ya Lamuka, bato ya ngambo wana basalaki makelele ebele: tokozwa mituka te, mbongo ebele, tout ça, tout ça. Assistant ou tokoki kobenga ye leki ya Martin Fayulu Madidi, oyo aza lokola assistant na ye na Assemblée nationale. Suppléant. Suppléant na ye na Assemblée nationale, il a bénéficié ce jeep, aboyaki yango te. Boza songisongi na UDPS. Le deuxième point, si lelo Martin Fayulu azolobaki montant oyo badéputé national bazobénéficier, c'est 21 000, c'est-à-dire pendant 4 ans ezalaki combien? Ou bien 21 ebandi kaka lelo? Edd, il fallait que ndeko atika kodistraire peuple congolais mpe atika kokotisa mbutu mbutu ebele na peuple congolais na moment oyo mibeko na biso ya mboka, ata ya Assemblée nationale. Parce que pour votre information, nous allons poser la question à Martin Fayulu, na parti politique na ye décidé aza na combien de députés na Assemblée nationale? Décidé. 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 Voilà. Il a combien de députés? Pendant tobandi pouvoir na biso, badéputé na ye wana babanda kotouche combien? C'est-à-dire que ye lokola tie ndeko na ye. Pourquoi? C'est pourquoi ngai naza na souci ke na mibeko na biso ya mboka basala mpe fort ya kochange makambo mosusu ke kotiaka basuppléant oyo baza mwana na yo, leki na yo te. Sinon ntango obimisa secret ya baémolument. Non, secret, ce n'est pas valable, ça. Est-ce que aza na bapreuve? Ndeko Kiki, zongela eloko outi oloba. Outi oloba nini? Basala nini? Batika kotika mutu soki apostule atake député national, soit soki akotika ngwende na ye, atika yango epa leki na ye, mwana na ye te, parce que biloko eza distraction ebele oyo ezomemela biso bambutu mutu ebele na assemblée. Très bien, nao relance yo. Olobi babongola yango. Babongola yango. Eza loi électorale. Bino boza na pouvoir. Kaka même loi wana, botiki yango eleki te, mpo na nini te bochange? Eza tard déjà, parce que loi si eleki, bakozongela. Yango natuni. Normalement, merci beaucoup na motuna. C'est pourquoi naza à l'aise mpona koloba ke par rapport ya premier mandat oyo ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ndenge tobandi yango na ndenge tozokende, eza na makambo ebele oyo tozwi, baexpérience ebele. Eza na baerreur ebele. Ebele oyo esalemi, ezala na ngambo ya baadversaire na biso nyonso. Tozwi déjà batactique. C'est pourquoi 2023, tokocéder aucune occasion ya erreur ata moko. Très bien. Oyebi, so moto azwi te, akomaka mbala nsima na osala bien, eza problème. Nalobi eza problème. Comme tout politicien prometaka le bonheur. Non. Oh, frère président Mobutu alobaki: "Vote ngai, nakolamusela oyo baoyo bakufaki na libota na." Biso tosali makambo, parce que ata na premier mandat, soki olobi tokende mpe badétail ya moke, tokoloba. Tokoloba yango. Très bien. Ndeko Satellite. Merci beaucoup. Toyepa na yo, tokolobela 21 000 $. Badéputé bayoki bongo, baoyo bazali na mwa bosembo babrandir bapreuve ya babulletin de paye na bango. Tomoni bachiffre to mpe bamontant mosusu ebimi. Oyo tomoni ezali, s'il vous plaît, na kotuna. Motuna, mwa motuna. Zala pio. Aucun député a brandi preuve. Zala pio. Biso tokutani na Aucun député a brandi preuve ya 21 000 $. Tolobelaki yango kutu na rédaction na biso. Napesi bandeko tu ya rédaction ya FM TV bambote bisika bazali, mais mingimingi na di na biso Patrick. Alors tomoni bayebisi biso ke bazwaka 21 000 te, ezali combien? 7 000 $. Donc eza ndeti 16 millions de francs congolais. Soki babeti mwa calcul, eza na entre ba 6 ba 7 000 $. Na kati ya bulletin de paye wana, totali yango malamu, badéputé bayebisaki biso ke bamituka oyo bazwi, baobanda kokata bango mosolo, baobanda kokata bango mosolo sanza nyonso. Mais na kati ya bulletin wana, tomoni bisika nini? Rubrique nango eza te. Ke bakati autant mpona oyo etalaki achat ya mutuka wana. Maloba epa na yo. Merci beaucoup. Posez nga plusieurs questions à la fois et puis, avec votre autorisation, d'en revenir et puis dans la question tunaki moninga, bien qu'à répondre excellemment. Nous avons d'abord un devoir pédagogique, vous et nous. Tango lobi ke no badéputé babrandi preuve ya 21 000 $, là vraiment je ne suis pas d'accord avec toi. Naza d'accord, aucun député a brandi preuve wana. La charge de la preuve incombe à ceux qui allèguent les faits. Vous comprendre. Martin Fayulu, il a été élu député ya district ya Lukunga en 2018. Azalaki na suppléante na ye oyo autaki kokufa, mpe ya son âme, oyo abandaki kopercevoir baémolument ya Martin Fayulu. Mais là wana olobela yango d'abord na sens moko ya populisme ya discours wana avant nakende na fond. Mais Martin Fayulu Madidi azeli 4 ans après, à quelques mois ya baélection. Martin Fayulu Madidi azeli ntango rentrée scolaire elingi esalama mpo aya kobimisa ce que moi j'appelle des bobards, soit disant que badéputé bazwaka baémolument ya 21 000 $. Osengana ozala élégant, oyo ezali TV, eza na bato, bana mikolo bakolanda biso. Nafingi te, ezaka bapropos moko. Limbisanga mwa moke mpona eza na qualifie yango, eza bamaloba bongo na omona yango eza ya salité. So to bango na lingala bongo, parce que moi je suis politique. Vous savez, lorsqu'un politique parle, na kati ya discours na ye, toza oyo tobengaka banon-dits. Naolobela d'abord sur le plan informe, puis nakokota na fond, qu'il me soit permis. Na forme ya discours ya Martin Fayulu, ezalaki mpona kosenga baenseignant bakende na révolte, parce que il est étonné, depuis que le Congo est Congo, pratiquement baannée nyonso to ezalaka au moment tozalaka na veille ya rentrée scolaire, omona basyndicaliste batelemaka, baenseignant boye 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 boye. Mais grande mon étonnement, lelo toza le 4, le 6 awa, lelo toza le 3, voudrais-je dire le 5 awa, rentrée scolaire, aucun enseignant atelemi. Par contre, kutu bakomi kosala badéclaration mpo baféliciter, et non seulement le président de la République, mais le premier ministre Sama Lukonde, que je salue aussi en passant. Discours ya Martin Fayulu est tapé à côté. Parlons maintenant ya fond ya problème. Ndeko journaliste, oyebi ke soki obeti 21 000 $ multiplier yango fois nombre ya badéputé, vous savez ça nous donne combien? Yango ezopesa population kanda. Non, ezopesa population kanda te. Il faut équilibrer par rapport ya budget na biso. Population. Oyebaka budget. Naoloba te, naoloba, eza makambo ya lokuta. Tolinga todémontrer yango d'une manière, ozo comprendre, rationnelle, économique. Lokola yo olobi ya lokuta, faut talisa population. Kosuka mpe kaka na maloba te, brandir mpe bapreuve oyo ezocontredire oyo Martin Fayulu. Tout à fait. D'abord, il s'est de faire signaler que tous les députés nationaux bazwaka mbongo ndenge moko te. Ah bon? Tout à fait, c'est simple, c'est simpliste pour nous comprendre. Expliquer bango bazolanda. Eza na oyo babengaka salaire brut, oyo ezali na 7000 dollars, parce qu'un député congolais touche 7000 dollars ya salaire brut na ye. Mais au-delà ya kozala député, eza lisusu na basurcharge oyo bapesaka bango au sein ya hémicycle. Omona un député aza na kati ya commission, un député aza na kati ya sous-commission. Parlons na commission Ecofin. Na otaki kolanda ndeko député moko alobi nde biso ozalaka na kati ya commission Ecofin, à chaque fois tokendaka koenquêter to tocontrôler, parce que il est de bonne loi, Assemblée nationale aza na mission non seulement ya kovoter mibeko, mais aussi ya kocontrôler gouvernement na bamandataire public. Ntango baselivraka na exercice wana, bazalaka au moins na per diem na bango ya 35 dollars. C'est plus normal, c'est plus normal, ozo comprendre. Alors so osangisi baoyo bazalaka na kati ya bafonction, bacommission na basous commission, mbongo obima nango eza différent na mbongo oyo moto atouche baémolument na ye brut. Eza différent. 7000 Mais Martin Fayulu 35 dollars esali combien? Tokocompter, tokei na mosusu, tolingi tokóma ntina 21 000. Ezali 21 000 te, toyosola na yo te. Ndeko Eliezer abimisi bulletin de paye na ye, nulle part tomoni 21 000 dollars. La preuve, ozo comprendre, la charge de la preuve, nde bato ya mibeko balobaka, incombe à celui qui allègue les faits. On est toza quand même bamikolo. Un politique de mon état na ye na plateau boye, na on discuter na bapropos moko sans soubassement. Martin Fayulu, il n'a fait que dire. Impact sans ya bapropos wana na population, c'est ce qui nous pousse. Mais nalobelaki yango na fond, le non-dit ya bapropos Martin Fayulu, c'était mpona kopousser à l'occurrence baenseignant bakende na grève, et non seulement baenseignant, mais aussi bamédecin. Nous sommes des politiques, toyebi makambo nini oyo eza koleka wana. C'est ça même que notre secrétaire général l'a si bien dit. Nazo relancer yo, maloba eza epa na yo. Yo awa ozali koconfirmer awa que député azwaka 7000 dollars, mais biso na rédaction na biso tobengi au moins 9 députés nationaux. Totuni bango bazwaka combien, moko atikali kopesa prix ya émolument batouchaka te. Tobenga yango salaire mpo bato bacomprendre. Moko te atikali koloba, baza kaka entre 5 6, entre 6 7 9. Sikoyo yo oza député te. Oza na ministère ya finance te, oza na ministère ya budget te. Ozali koconfirme biso awa ki ezali 7000 dollars. Information wana yo ozwi yango wapi? Merci mpona motuta, parce que nous sommes dans un état démocratique, un état civilisé. Salaire ya député eza rendu public. D'ailleurs, pour l'information batéléspectateur baolanda biso, so bocontacte nga, je vais vous faire parvenir même cela na bawhatsapp to na bacanal mosusu. Ndeko Eliezer alakisi biso bulletin de paye na ye, baémolument na ye ezali na 7000 dollars. À part ndeko Eliezer, bandeko ebele, bahonorable Ogi balakisi biso eza même pas 10 000 dollars. Alors nalingi encore na encourager le président Mboso na initiative na ye. Le président Mboso alobi Badéputé so balobi vérité. Non, eza ya kobangisa badéputé te. Asali appel na tous les, non, ce n'est pas le président Mbosso qui sanctionne. Nous sommes dans un état démocratique. Ce n'est même pas le bureau de Mbosso qui sanctionne. Il y a une commission disciplinaire. Toza na commission disciplinaire. Biso oza état moko civilisé, dirigé par le président Félix Antoine Tshisekedi. Bamakambo ozotambola na lolenge esengeli. Le président Mbosso asali kaka appel, alobi boye: bandeko député baolobaka totouchaka, badéputé bazwaka 21 000 dollars, c'est de bonne loi, boya na bapreuve wana. Mais c'est plus rationnel. Alors Martin Fayulu azwi élégance ya koleka na etando eke mpo alobaka non, badéputé bazwaka 21 000 dollars, mais il est incapable de prouver. Toke na rubrique ya voiture. Bon, na rubrique ya voiture, otuni encore question moko ya bien, ndeko nanga. Vous savez, omoni, biso UDPS, ntango tozwaka, tobande kobunda mpo tozwa pouvoir oyo tozwaka yango te mpo toya koinstaller, ozo comprendre, corruption, gabegie financière, tout consort. Même yo nde ozosala awa, lelo bakopesa bino biloko na crédit. Est-ce que c'est un péché? Bacrédit kutu na bapays oyo eza développé epesamaka, epesamaka. Omona même moto aozwa bameuble ya ndako, epesamaka. Bon, badéputé, bato topesi ba nos représentants. Vous savez que même dans bapays eza démocratique, bapays eza développé, napesa parce que beaucoup de gens, bon, s'est trompé, aucun pays, même aux États-Unis d'Amérique, okuta un élu aozwa mbongo ndenge moko na fonctionnaire to agent de l'État. Baeli bazalaka toujours likolo. Ce sont nos représentants, nous baza na. Droit ya kozala quand même, ozo comprendre, na prestige wana. Mabe eza wapi? Oyo bato bakomi kodiscuter sur les émoluments, président de la République. Maintenant, oyebisa bokende otanga la loi des finances publiques, le président de la République touche 9000 dollars, mais bato baosala confusion avec Pardon, pardon, eleki, eleki. Le président de la République touche 9000 dollars. Bokende kotanga la loi des finances publiques. Olobi nini? Tanga la loi des finances publiques. Le président de la République touche 9000 baémolument. Mokonzi mboka azwaka salaire na ye na 9000 dollars. Eza bafutaka na liste civile. Kasi yango wana, yango wana 21 000 dollars eza makambo ya lokuta. Donc bato baosala confusion entre ya lokuta, confusion. Bato eza na auquel niveau? Omoni, 2 secondes. Zala pio. Epesanga mpasi. FM TV, boza ebele. Ezopesanga mpasi. Eza boréagir, boréagir na numéro na biso. Toyambi bandeko ya UDPS awa, bazali kodéfendre pouvoir na bango. Biso tozali na baquestion tokotuna bango. Bokomela biso juste SMS. Soki okomi SMS, tokotanga yango. Opesi nkombo, oprécise esika ozali mpe osoumettre préoccupation na yo, bandeko bakorépondre. Tolobi boye, na rubrique ya mutuka batie eloko te. Yo moko olobi bato bazwaka bacrédit. Oui, soki wana mpe ezalaki crédit, mais na fiche de paye wana, pourquoi pas balobi ke na mois oyo tokati par exemple 500 dollars? Merci pour la question. Na obeta mpe, permettre nga vana loba. Ça va mpona loba. Nalobi, na droit positif congolais, nulle part bapekisi moto azwa crédit. Est ce que toyebi yango d'abord? Ozo répondre nga te. Te, nga bien que naza na pouvoir otuna. Kozwa crédit eza nango normal, mais awa tolobela badéputé parce que bafutamaka na mbongo na biso. Esengeli batraçabilité ezala na mbongo nyonso. Effectivement, merci beaucoup. Crédit ezali kofuta tempérament, malembe malembe. Est ce que crédit yango? Crédit ezalaka te, mais so batie te, seke esili te. Ah bon? Oh, mais so batie te, seke esili, parce que nul ne peut être exonéré na crédit. Depuis bamituka na basali combien de mois? Esali combien de mois? Pas même une année, hein? Parce que pas même une année, 50 000 dollars ici. Ngai nakopesa encore. Pas même une année, 50 000 dollars. C'est un exercice scientifique. Oyo aza kodouter na yango, akende ase renseigner auprès ya babanque. Babanque baza wana. Nayebisi yo ke non, nous sommes dans un pays démocratique, ozo comprendre, nous sommes dans un état civilisé. Kozwa crédit ezali chose moko normale, et puis mibeko na biso epekisi te. Même yo nde ozosala, bakopesa crédit. Même bandeko basaka bazwaka bacrédit, à condition que yo moko orenonce. Mais soki ozwi crédit, eza na, oui, bafutaka yango p à p, petit à petit. Mais soki crédit esili, bon, continue kaka toujours kofuta. Donc eza baproblème oyo il faut to comprendre. Elelo naomona bandeko mosusu nana na baetando eke baosala confusion même sur les émoluments. Président de la République ayebi te eloko nini babengaka, ozo comprendre, frais de fonctionnement ya président de la République na baémolument ya mokonzi ya mboka. Eza makambo oyo donc nayebisi bino, na mikolo oyo tokosala même bacampagne mpona nini tociviliser bato, parce que beaucoup de gens baza sous-informés. Ndeko Satellite, ministre azwaka combien comme salaire? Ngai? Répondre ngai, ministre azwaka combien comme salaire? Merci beaucoup pour la question. Tuni ngai, ministre na République démocratique du Congo azwaka 7500 dollars na RDC. Je parle bien des émoluments. Tosalaka démarcation entre émolument na mbongo babengi ya frais de fonctionnement. Ministre comme chef ya département ministériel. Ba DG bazwaka combien? Bamandataire oyo tobengi ba DG, yango nalobi boye, confusion eyaka na niveau nini? Confusion eyaka na niveau oyo moto azosala bokeseni te, donc démarcation te entre les émoluments na mbongo oyo baloue mpona fonctionnement. Namoni ndeko mwa azoba o te, ozomona na présidence bato baotambola bituka. Mais papa, so okei même na niveau na France, eza na oyo babengaka frais de fonctionnement balouaka na pas ya Macron na présidence de la République française. Omona ekokani même na oyo ya biso te. Le président de la République, c'est une institution, ozo comprendre, c'est une personnalité la plus prestigieuse, c'est le premier d'entre nous. Est-ce que oyebi ke bamédecin baza na grève? Wana kuta eza motuna euti na Bamédecin baza na grève. Yo oyebisi nga bamédecin baza na grève. Ndeko Satellite, yokanga. Téléspectateur oyo azolanda biso, tokomisi motuna na yo. Olobi les médecins sont en grève bien avant la révélation de Martin Fayulu, mpo bayoki yo ndeko outi koloba ke asala yango na deux objectifs. Yango téléspectateur wana auti kokomela biso, alobi yo olobi ke basala yango pour ke bamédecin basilika, baenseignant basilika, mais baenseignant, bamédecin wana bazalaki déjà na grève. Na baprofesseur. Makambo oyo ekweya. Merci beaucoup. Napesi d'abord merci na téléspectateur atindeli biso motuna. Maintenant, peut-être à comprendre nga, nalobi babenga yango le non-dit. Ozo comprendre, ya Martin Fayulu ezalaki mpona repousser les enseignants na grève et puis bamédecin, mpona repousser bamédecin na révolte. Je suis informé que bamédecin baza na grève. D'ailleurs, c'est plus normal, même aux États-Unis d'Amérique, bafonctionnaire de l'État bagrevaka. Na bapays, la Révolution française esalamaki na 1789. Ozo comprendre? Donc mpona répondre na motuna, pour ne pas offusquer moto atindeli biso motuna, depuis le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akoti résolution ya Bibwa, soki oza médecin, oyebi résolution ya Bibwa, plus de 800 médecins oyo baaligne bango, plus de 800 médecins oyo bakomi mécanisé. Est ce que ce n'est pas un acquis, ça? C'est un acquis, il faut féliciter le président de la République. Mais exercice oyo bango se livrer, c'est un exercice rationnel, mais il faut bayeba pe ba limite na yango. Et puis il faut bayeba procédure ya déclenchement à grève. Et ça normal, parce que moni lelo, dans l'ancien temps, dans le régime passé, ils sont grévé, donc c'est comme si il faut pas aller, il faut pas boma. Très bien. Mais lelo, ce n'est pas le cas. Et puis salaire na bango eza komata, salaire ba médecin eza komata. Donc voilà, balingi ba majorer encore. Combien de pourcents? Pour oza na bachiffre, apparemment olobi oza na bachiffre, tu maîtrises. Médecin touche 800 plus Plus de eza na catégorie ya bamédecin, eza na catégorie. So olingi napesa bacatégorie ya bamédecin, na opesa yo bamédecin bakomi bapatron kosala baGT. Bino na UDPS, ntango bozalaki na opposition, ah, lipa emataka, bogangaka, bozwa même na lipa bobimisi. Sikoyo lelo baninga bazobimisela bino mbeba oyo ezali na ngambo na bino. Lipa 500 ekomi oni micro na biso, lipa 500 motema ya population. Mais le peuple est alors que bino moko bobaki le peuple d'abord, surtout bino bacombattant, baparlementaire debout, bozalaki bapremière personne ya Marche ni bosalaki, kofinga ni bofingaki te. Mpona basalaire. Bofinga bango bamédiocre. Bino bokomi kobelela. Bafinga bango bamédiocre. Te, wana zela, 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 tosola malamu. Ezali question moko, ozo comprendre, purement technique, hein? Tozolobela. J'en arrive. Forme, bato ebele bacomprendre te, bato ebele bacomprendre te. Monsieur Kabila, mpona sosolisa bango, monsieur Kabila asalaki. Asalaki alongwe na ebonga. Merci beaucoup. Forme ya revendication, bino bozalaki so bomoni a bobeleli. Lelo ekomi baninga babeleli, okomi obimisi banondi. Te, zela nanu. Kobelela malamu, il faut ezala na soubassement. Kobelela malamu, il faut ezala na soubassement. Soki kobelela, moto aobelela sans soubassement, c'est que likanisa mabe eza na nsima na ye. Permettre nga, otuni question lipa ekiti boyeboye, papa, emati, tout consort par rapport ya quantité ya lipa, lipa ekiti. Bon, tosolola nanu malamu. Soki otali prix oyo na 1970 basombaka lipa na États-Unis d'Amérique, eza le même te. Nazoloba, eza question moko ndenge alobaki tantôt, économique. Comment ça, parallélisme? Non, parallélisme eza interdit te. Eza question moko économique. Lelo oyo basalaire ya bato emati, ozo comprendre? Moto akoyebisa ngo yoki azwaka moins de 400 000 francs, agent l'état aza lisusu, fonctionnaire ya l'état aza te. Même baagent l'état, bambongo na bango esali nini? Emati. Ozo comprendre? Plus basalaire ya bato emataka, il faut mpe sur le marché toconstate biloko esali nini. Eza phénomène moko économique ezoleka wana na circuit économique. Bien que je ne suis pas du domaine, mais baéconomiste bayebi makambo na oloba. Eza babengaka circuit économique. Mais le problème na régime ya kala ezalaki nini? Babiloko ebandaki komata, mais basalaire ya bato ezomata te. Mais lelo oyebisanga, moto abandaki kozwa 95 000 francs komi kozwa plus de 500 000 francs. So emoli mpe mati, eza circuit économique peut permettre mpe, ozo comprendre, na motu oyo wana aosala, aza na boulangerie na ye, ameka mpe quand même kozwa. Parce que basalaka te, baosomba ngo ndeni? L'appréciation monétaire, baoyo basalaka te, nani asalaka te? Baotaki kobimisa statistique, kende na il faut au moins, tant tosola, il faut tozalaka na ba on doit être technique. On aime, il faut apesa biso d'abord, ozo comprendre, nombre moko effectif po te banani basalaka te, parce que na Congo bato basalaka. Yo osalaka, mama asalaka, Chichi asalaka, nga nasalaka. Nazo relance yo. Bozolanda biso na FM TV, mesdames et messieurs, bozali nombreux, merci pour votre attention soutenue. Tozali kokoba toujours na animation na biso ya mokolo ya lelo, FM chez vous. Toyambi ndeko Chichi na ndeko Satellite. Avec bango tokobeta masolo par rapport ya basujet oyo toproposaki bino, notamment affaire 21 000 $, réaction ya ndeko Augustin Kabuya. Tokolobela likambo ya CENI mpe likambo ya état de siège. Mpona kosukisa kaka epa na yo te, tokoya mpe epa ndeko mosusu. Ndeko Chichi, yebisa biso, ndeko Augustin Kabuya oyo azali mokonzi na bino ya parti aréagir na bapropos to mpe barévélation ya ndeko Martin Fayulu en tant que qui? Est ce que likambo wana ezali koconcerne ye? Merci beaucoup. Nakozonga mwa nsima moke na kofélicité nano président Assemblée nationale, papa Mboso Kodia. Ndenge akaneli badéputé. Parce que c'était président sage, pire politicien, doyen politicien encore. Merci beaucoup na motuna otuni nga mpona bapropos ou maloba oyo secrétaire général Augustin Kabuya a répondre en tant que qui. Na ngambo na biso na UDPS, aza lokola tata oyo azali kokamba parti ya monene oyo ebengami parti présidentiel. Il contrôle tout. Biso tolingaka te muntu aya kodistraire peuple congolais ou bien adistraire mokonzi ya mboka. Soki tomoni yango, tokitaka mbala moko na terrain mpona kotalisa peuple congolais qu'est-ce qui ne va pas. Mais nous sommes en démocratie, il faut bon respecter la vie les uns et les autres. Mais madame, s'il vous plaît, tu sais que Congo eza na besoin ya basuite ou baréponse ya makambo ezo apporter quelque chose de mieux na population. Tokoki kocéder te, parce que Congo eza lokola lisusu Congo ya kala te. Omoni époque ya ndeko oyo auti obima, ndenge olobi ke natanga lisusu te, ezalaki na balaisser-aller mosusu oyo ebandaki kosalema na pouvoir na bango. Na pouvoir na biso avec chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo, non, tozotolérer yango te. Ah, donc bozoboya mutu? Tozoboya mutu akota na ndenge ya mabe mpona kobebisa lisusu. Même le chef de l'État, madame, chef de l'État ye moko alobaki nini? Pendant que je suis en train de diriger ce pays, je vais apporter un plus et puis na mandat na ngai na kotika Congo na dimension mosusu. Un plus yango eza ekolo masango ekomi 2000. Un plus, un plus yango eza lipe ekondi, mais prix emati. Un plus yango eza tomate ya moke ekomi 1000 francs. Un plus yango eza Thomson bakomoteka ya ndambo. Un plus yango wana peuple akolala nzala. Merci beaucoup. Est ce que babandi kokata Thomson ya ndambo lelo na pouvoir ya Félix Tshisekedi? Bodénonçaka yango, ndeko Chichi. Obosani, bodénonçaka yango. Normalement, il fallait boyeba ke chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo, il fallait s'arrêter. Yango ezo kocontinue, yango mpe bandeko mosusu balandi lolenge bino bozalaki kodénonce. Soso baoteka ya ndambu, soso bakati ndambu. Soki ozo dénonce na ndenge ya malamu. Surtout président de la République kutu ye mo alobaki soki oye oza Congolais, ozosala, ozodénonce mabe moko boye, il est d'accord. Aboyaki te mafinga, mais sikoyo bino bolobi bokotala moto aloba te, alors que mboka eza ya biso. Si tu n'as pas les soubassements valables, tokotika kaka oleka na bitando moke, odistraire peuple congolais, odistraire batata. Est ce que vous voyez d'abord eloko ya mabe ya distraction elekaki awa epa Martin Fayulu na mama oyo ya Kingasani? Est ce que bapropos mama nalobaki, est ce que normalement soubassement ezalaki? Ntango mokonzi ya mboka amonaki, alobi ke non, pourquoi kozwa mama oyo na pasi na ye koya koexpose ke aloba n'importe quoi? Et vous voyez que non, il y a les distractions. Ngai nayebisaka bango ke bandeko na biso wana na ngambo wana batika distraction. Soki basi balembi politique, nouveau lisusu ya kosala politique eza te, basala bafaire. Très bien, tokoti na likambo ya CENI. CENI akokoma kosala. Mosala. Excusez biso, ndeko Ben auti kokomela biso avant pour continuer na motuna. Alobi docteur Ben depuis Kitambo abi que ba invité na biso, tout ce que vous dites sur les médecins, yaza d'accord nango te, bo continuer djalelo na bino. Monsieur Satellite arrête de dire ce qu'il ne maîtrise pas sur les le médecins, qui continue son djalelo pour les postes, le peuple d'abord. Très bien. À réagir na nsima. Bon, réagir na nsima. Réagir déjà, hein. Awa sikoyo CENI akosala mosala, oko rassurer bandeko bakolanda biso oyo bainquiétude ezali na oyo etali bongo baorganisation ya élection en 2023. Bamosusu bakoloba ke tomoni ndeti gouvernement oyo ezali na posa ya kosala maponomi te, mais CENI arassurer bato ke baélection ekozala na 2023. Moi, réaction no ekozala nini par rapport à bandeko tu bazali kos'inquiéter? Merci beaucoup na balandi na biso nyonso bazali kolanda chaîne na biso ya monene. Réponse oyo tokoki kopesa peuple congolais avec espoir eza ke non. Bureau ya CENI eza déjà en plein travail, sans oublier, parce que bientôt là, boutaki kolanda ye moko président ya CENI, papa Kadima, oyo alobaki d'abord que non, kobanda nano libanda ya République démocratique du Congo, badiaspora nyonso bakozala enrôlé, bakovote. Ya bamboka ndambu nyonso te. Te. Mais baciblaki eza normal. Te, mais yo olobi nyonso yango. Nyonso yo comprendre nde ye te. Ye alobi boye, nyonso wana, c'est-à-dire baregroupe bango na babloc. Toza na 5 pays, donc bato ya bapays wana. Wana précision opesi, 5 pays. Merci, balobese pano. Ouais, bango nyonso, 2023 élection ekosalema. Vous voyez, normalement tozalaki na moment oyo tolekaki awa, soit disant baopposant oyo ya mike mike oyo tosalisali, lelo bazomibamba nano, bazomilendisa nano, bakomi na opposition yango te. Babandaki makelele ya kolobake non, monsieur Tshilombo alingi akota na glissement. Est ce que élection ekozala? Élection ekozala 2023. Très bien, toyeba na ndeko satellite. Permettre nga avant na meke mpe kotya mwa vino na réagir na réaction ya docteur Ben. Na docteur Ben, merci beaucoup. Mais makambo otunaki ya bapoisson, bapoulet, parce que eza sous-thème. Te, wana de tosi toleki, to wana nsima ngonga, to wana nsima. 2 secondes. Nazwaki privilège ya participer na réunion na baopérateur économique. Ekosunga batéléspectateur oyo baolanda biso. Le ministre honoraire baotaki kodéchoir ye na niveau Assemblée nationale apesaki nga quand même mwa chance nazwa part na réunion moko restreinte ezalaki na niveau ya hôtel du gouvernement avec les opérateurs économiques dans ces temps-là. Et osunga batéléspectateur oyo baolanda biso, soki toza na problème lelo ya basoso na ya bapoulet, parce que régime passé baza bato ya mitema mabe, bayini. Okomandaki mpe. Nazoloba, nazwaki privilège nasunga batéléspectateur balanda. Nazwaki privilège, tofandi, Abeda so afandi boye, bato ya basokini bandani. Nazwaki privilège wana. Soki ezalaki thème, ezalaki sous thème te na ngai, nayela o bapreuve, parce que eza sous thème oyo ebimi kaka boye surgir. Permettre nga batéléspectateur bolanda, parce que nous sommes dans une chaîne professionnelle, autant aussi vous, vous êtes. Basignaki contrat, ezalaki démontré par baexpert ya ministère ya économie ke carton ya soso soki etekami awa, je parle bien ya carton ya soso na ya mpiodi, soki etekami awa na 90 $, baganyaka plus. Mais soki etekami na 45 $, je parle bien de 45 $, carton ya soso soki etekami na 45 $, il a été démontré, baéconomiste wana, les expatriés baexportaka babiloko wana, baoganye à 85. Basignaki, basisa nabakisa mwa touche moko. Tolingi orépondre non docteur Ben rapidement et puis tokopesa. Bon, na répondre docteur Ben, mais boyeba, babiloko wana eza égal wa mama Olive, bato baza derrière bamakambo wana, tout consort, problème eza te. Eza na mikanda. Eza sujet toyeli baindividu te, tozolobela système ya mboka. En tout cas, toza na kati ya etando ike. Merci beaucoup, mais ça fait partie aussi de l'éducation, ozo comprendre, commercial. Ntango oki osombi eloko na prix moko boye, docteur Ben, vraiment osali nga reproche makambo na oloba pa badocteur, eza yango te. Nandimi reproche na ngai, mais oyo na oloba, je suis convaincu ke eza yango wana. Nayebi ete médecin baclasse bango par rapport ya bacatégorie, et puis nayebi ete 800 médecins na accord ya Bibwa bauti kofaire mécaniser bango, bakotaki na budget oyo ya séquentiel oyo ebimaki na niveau ya avril, baza déjà payé. Donc c'est un acquis oyo il faut féliciter président de la République. Dans l'ancien temps tomonaki yango te. Mpona makambo ya CENI, mpona makambo ya CENI, il faut tosola bien. Ndeko na nga, lelo nde nayebi so boye, sur instruction président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo auti koordonner na premier ministre Sama Lukonde baprocéder na majoration ya budget na biso na 14,6 milliards. Donc na rentrée parlementaire, ntango esalama kaka le 15 boye, le 15 septembre, budget na biso ekoma baosala session septembre. Eza session septembre, eza session moko budgétaire. Budget na biso eleka na majoration, parce que toyebi une fois déjà soki budget eza na majoration, po budget, mpo ezala budget, il faut répondre, ozo comprendre, na banorme ya internationale. Il y a des normes internationales, entre autres dépenses pas barecette, tout conseil. Et puis toza na bagendarme international lokola Banque mondiale na FMI oyo bajeta regard. Donc eza kaka bivota vota te, parce que bamoni mbongo ezali budget. J'en arrive na question toninga ya CENI. Budget oyo ndeko Kabila bandaki kopesa biso na baannée 2003 2004. Te, sa atikela bino ebonga, loba oyo ya bino. Non, tosala mabe te, ye nde moto apesaki biso. Tika bao bazolanda oyo bacomprendre ke entre Félix na Kabila, Félix aosala mieux. Yango wana mpe bandeko téléspectateur balanda biso bacomprendre. Lelo oyo. Nakoyebi biso régie financière lokola direction générale ya baimpôt, DGI. Je salue aussi en passant directeur général Barnabé Mwakadi kuna. Apesa biso mbongo oyo ancien régime bandaki kopesa biso na baannée, mais DG ezopesa biso na mois moko 1 milliard 500, quelque chose comme ça. C'est un acquis oyo wana mbongo. Impact nango na population eza nini? Impact nango na population, yango nalobi, c'est purement économique, mama. Ntango salaire ya baenseigne mati, nous avons ces devoirs là civiques ya enseigner non seulement batéléspectateurs, maintenant bato tozalaka na bango autour. Ntango augmentation salariale esalami, mbongo wana, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwi yango na ndako ne te, azwi yango na permanence ya UDPS te. Mbongo wana euti par rapport ya baentrée oyo esalami. Ntango j'en arrive mpona makambo esali CENI, ntango baconstruction ya bapont eza kose pilule, ezo comprendre ici et là, tout ça ezali mbongo, mama. Mbongo wana eza kouta na mobilisation oyo barégie financière baza kosala. Il y aura bel et bien les élections. Ozomona, il y aura bel et bien les élections, parce que Denis Kadima a fait montrer volonté na ye ya koorganiser les élections en 2023. Pour moi, je vous assure, je vous affirme et confirme qu'il y aura des élections. D'ailleurs, nos élections, il y a année, oh, il y a 2023 et cette fois-ci l'élection eza très différente avec des élections que nous avions connues. D'abord électronique. Bon, électronique ou pas, eza bajeu de mots. Électronique ou pas, so olingi expliquer nake na détail na okende yango, mais nalingi nayebi soki ekozala différente avec d'autres élections, parce que bauti koclasser nde na oyebi so boye badiaspora babandaki kovote te. Ozo komona ko-exclure encore bandeko na biso bazalaka libanda mboka. Mpo na nga, ce n'est pas des bonnes élections. Aujourd'hui, nous aurons des belles élections, comme Etienne Tshisekedi wa Mulumba ayebisaki biso: le jour où l'UDPS sera au pouvoir, elle organisera des bonnes élections, des élections crédibles et transparentes et apaisées. Mpona sisa. Zela, tokomi na suka. Zela, zela. État de siège, babulagana eza kaka na maboko ya banguna. Tozocontinue koproroger ti wapi? Merci beaucoup. Mpona répondre na makambo état de siège, nayebi soki tour oyo enrôlement ekosalama concomitamment. 2 secondes, pardon. Ekosalama, eza important na ONIP. Nalingi na répondre question Bunagana, mais 30 secondes. Ekosalama concomitamment na Office national ya identification population, mpo apesa biso mpe bacarte pour citoyen, parce que tu n'as pas ton identité. Donc Richard Ilunga, directeur général à ONIP, a cette charge là et surtout qu'il a l'expertise. Mais mpona question otuninga ya makambo ya Bunagana te, nous voulons que les gens baza na baexpertise basala. Soki moto ana expertise te, osala mosala te. Merci beaucoup. Moi, bino mibale nde botuna baquestion kitoko, parce que vous avez l'expertise. N'importe qui ne peut pas le faire. Par rapport à makambo état de siège, ndenge oyebisi nga, je te donne l'information à 4h35 minutes à lelo, parce que nga babenga nga satellite, je suis informé. Na 4h35 minutes à lelo, nayebi so ke les forces loyalistes bao se comporter kitoko, bakomi à 7 km ya Bunagana, barécupérer 9 collines. Donc ndenge opesa information ti tokoma pokwa lelo, kebo oyoka Bunagana eza récupéré. Ozo comprendre, il sait de faire signaler. Dans les années passées, avant que l'UDPS arrive au pouvoir, tomona Bunagana ezalaki occupé par ba rebelle pendant 2 ans. Mais sikoyo na opesa information, Bunagana oyo babotolaki biso na 2 mois, eza problème te, mama. Eza kaka tolakisa mosala oyo UDPS osala. Nalingi nayebi biso boye ke nos forces loyalistes vont se comporter kitoko. Na opesa information, makambo lobi na 9h30, makambo euti koleka na niveau ya parce que ezali promesse ya chef ya maison militaire, ya chef de l'État. Alobaki bakoremettre en état balance roquette nyonso babengi na BM21. Nde na opesa information, baprocédaki déjà na baessai wana ya balance roquette. Balance roquette wana ekende est. Et puis nde na opesa information, nayebi so que non, nous avions des accords militaires que nous avions signés, et non seulement avec les États-Unis d'Amérique, mais avec la Russie. Donc oyebisa bino, donc makambo déjà, parce que certaines vérités eza bavérité moko sécuritaire, je ne peux non plus na se livrer na tentation wana na livrer yango à la face du monde. Mais nayebi so que non, le Congo maintenant azali revêti na belle robe na ye d'antan. Mpona silisa, ndeko na nga, mpona silisa, 2 secondes kaka ya pamba. S'il vous plaît, ndeko Kiki. État de siège, prorogation ekosalemaka kino wapi? Entre temps bandeko bakontinue kaka kokufa, insécurité ezali kopersiste epai ya bandeko bakotungisa kimia ya Congo démocratique. Merci beaucoup, ndeko journaliste. État de siège, ata baprolonge yango mille fois, ekozala kaka kitoko mpona République. Pourquoi? Parce que le chef de l'État lui-même alobaki bien, confirmé encore, kolobaki ti kimia ekokota na est ya République nde tokolongola état de siège. Pourquoi pas? Tosali bambula ebele. Oyo Est ya République eza tellement saccagé makasi, mais avec détermination ya chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo, alobi nakocéder te, parce que mpo tokende na maponami bien na 2023, soki Est wana eza na kimia te, maponami na ngambo Est ekozala ndenge nini? Tokozwa kota ndenge nini oyo ya peuple oyo ya Est ya République? C'est pourquoi chef de l'État aza déterminé mpona ke kimia ekota na Est ya République, ke 2023, ntango tokokende na maponami, bandeko na biso ya Est bakende mpe na bacentre librement na esengo mpona kovote lisusu Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Béton, chef de Est-ce que l'État. Oyebi ke na 2018, bandeko ya Est bazwaki mwa mikakatano mpona kovote mokonzi ya mboka? Oyebi yango? Tozorisquer mpe eyela biso mpe na 2023. Non, faux. Au pouvoir Ozo rassurer bao bakolanda oke na 2023, Congo mobimba na 5 pays ya libanda oyo bacibler, tokovote au même moment. Na esengo makasi, naza koassurer peuple congolais nyonso, baoyo nyonso bazali kolanda biso na ta oyo na chaîne na biso, boyeba ke 2023, Est nyonso ya République mobimba kutu, vote ekozala tellement kimia, sans eloko ya kolongola ekozala te. Très bien. Mais, Non, s'il vous plaît. Ndeko Satellite, mutuna mosusu eza boye. Tokomi na suka. Merci beaucoup na ndenge borépondre. Est-ce que okopesanga 2 secondes? Non, tokomi na suka, tosi to 2 secondes. Ah, mais batelespectateur bakovouloir yo, bakovouloir yo. Batika te, batika na posa na bozaki ebele bolandaki biso na mokolo ya lelo, FM chez vous, mesdames et messieurs. En tout cas, un grand merci na fidélité na bino epa na biso. Toza wana toujours mpona kotenir bino compagnie mpo bolekisaka bongo bamoment malamu na FM Télévision. Ezalaki bongo FM chez vous oyo tomekaki koanimer yango na mama Ruth oyo azali mopanzi na ngai. Donc topesi merci na baye nyonso mpe bazwaki makoki ya koréagir na nzela ba SMS. Bocontinuer na bizaleli wana ya kopesaka oyo ezali mpe makanisi na bino, surtout soki domaine tokolobela ezali domaine na bino. Ndenge tolobeli bamédecin, tomoni bamédecin baréagir, bamilitaire mpe bokoki mpe koréagir, eza mpe problème te. Baétudiant, baprofesseur, bino nyonso bozali la bienvenue. En tout cas, un grand merci à la grande équipe qui nous a accompagnés ce matin. Tomoni bongo bandeko nyonso baza awa, bandeko Enok, bandeko Plamedi, Gelor Muya dt, tomoni mpe ndeko Dan, ndeko mosusu aza liboso na biso awa. Voilà, donc merci beaucoup. Merci na yo mama Rit, merci na bato to balandi biso. Voilà. Oui, tokomi na suka ya tranche na biso. Oyambaki ndeko Satellite na ndeko Chichi. Toyebi ke botikali na pema na motema, bosevanter pouvoir na bino, botangi quelques actions ya chef de l'État, bato balandi bino, bapesi mpe baavis na bango. FM chez vous ezali tranche eza ouverte mpona bino nyonso, ezali wana mpona koyela bino oyo bino boza nango mposa boya bolobela mpo ke bodissiper bazone d'ombre. Nde toloba yo mpe ndeko oyo olandi biso, omoni ke ngai nasepeli te na coin wana, lo samedi prochain ngai nde naoya epai ya ndeko Christ na mama Rit. Plateau na biso ezali awa mpona koyamba bino. FM chez vous. Ndeko Israël. Tolobaka ndeko Israël Kimasi, mbote na yo. Osimbaki vraiment caméra très bien, batéléspectateur mpe basepeli, bamessage etangamaki na ndeko Plamedi Tondo. Vraiment merci beaucoup. FM chez vous ekomi bongo na suka. Nde ndeko Chris auti koloba, merci na ndeko Satellite mpe ndeko Chichi oyo bayaki kobeta sete. Babi makambo ya 21 000 $ eza lokuta, wana eza maloba na bango, ngai nazotransmettre. Babi ke président azosala bien, baza très optimiste pour que bayebi na 2023. Oyo aza na bapreuve, aye na kobete na plateau ya bato alamuku. Oyo aza na bapreuve, oyo bakinois balobaka. Oyo aza na bapreuve, aye na kobeta. Ele rendez-vous pour le samedi prochain, po moto aya nango samedi prochain, nabeta yawa, nalakisa noir sur blanc, naya na Atuti tolo, bandeko ya opposition, plateau eza awa. Ndeko Satellite atuti tolo, bendele ekweya te. FM chez vous eza na parti pris te. Nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Soki oza malheureux na maloba ndeko Satellite, en tout cas plateau epesami. Mama Rit, eza lisese moko ezozongela nga na bolingo. Mobali alingaka te mwasi aza na ye abetaka lisolo ya mobali oyo azalaki na ye kala, oyo esalaka mpasi na motema. Merci. Bandeko mpe ya pouvoir eleki bazolanda te. FM chez vous, yango porte eza ya kofungwama. Yo oyo ozoki, nul n'a le droit d'être seul sur la terre. Kaka bango te, yo mpe soki omoni oya, porte efongwami mpo na yo. Ndeko Satellite azoluka adversaire awa. En tout cas, tokomi na suka. Ndeko Chris, hein? Totombeli bino mokolo malamu. FM chez vous epesi bino bye.